bat ba koti na noté. Vous allez au bandage. Bandeko bazola nanga na Facebook bokota bokota. L'air est grave. Ndoki mwana mobalo Félix Tshilombo. Ndoki assassin criminel. Criminel. Assassin. Tshilombo ndoki ateki Congo. Bokota mokili mobimba nazana bami plus de 8000 amis na Facebook nangai. Bo partage ango ti na Congo. Na ba Facebook eza na Congo mobina na bami na bino. Bato bazana ba YouTube na ba chaîne ya télévision partout dans le monde bozo émission oyo. Na zongeli bitumba bitumbe zongi makasi et puis ba tutu bazola nanga ba benganga te pour message makambe bandi pour na kuyebisa bana ya Nzambe peuple ya Nzambe comment to ko sauver mboka na biso comment le Congo le Zaïre sera libéré bana ya Nzambe bokota bo partager mission oyo partout bozola nanga na mokili mobimba ngai mwana na bino leader d'opinion boketi wayambo musicien engagé ya Congo oyo a lobaka makambo ekosale malobi pe makambo ekosale manatongo bokota bo partager bino tu bande konanga bozola nanga na Facebook Nzambe abatela bino na lola na ba autoroute na banda kuna bino to bimaki libanda parce que to yaki koluka pe mboka na biso lelo za dirije na ba Rwanda do peuple congolais peuple ya Nzambe jamais bokoyi ko se soumettre ba genu na bino ko fuka mela ka Nzambe et ko fuka mela bata mokilite. Oui, merci bingi ba diaspora ya Londres, ya Suisse, ya Allemagne, ya France. Il y a Allemagne, Luxembourg, Belgique, Italie, Espagne, Autriche, Australie, Afrique du Sud, Canada, les États-Unis d'Amérique. L'air est grave, l'air est grave, l'air a sonné. Il y a Colibéré Mbo Cannabis, il y a des occupants, des accompagnateurs, des Tshilombo, Bourouk de naissance, un illettré vagabond. Oya kanisa kwa kubangi saba kongole na ou ba keko tche na pouvoir na ba Rwande. Do lokumezo nganano e pa Dieu tout puissant, le créateur de se la terre. Tango nzamba pesa biso mabele a Congo, aloba ki tozala ba esclavité. A pesa biso mabele, nenga pesa ba français, nenga pesa ba camerounais, ba congolais Brazzaville, a pesa ba pays non so ba Nigeria mabele na bango. Mais les Kambakouka, moi, ma belon zamba, pesa kibiso, le lobiso moro ba congolais, to tekimbo kanabiso, to kabimbo kanabiso, et pas ba sataniste, bando kiloko la ba kamere, oazo tambola na sidana, moi si na ezezabel, amida, vraiment peuple congolais, bola mouka, bola mouka, bola mouka, l'air est grave, bo ke tu wayamboye. Bo ba kofinga ba finga na bangone bo mesana, au besoin la quatre églises ya IDPS ba oyo ba ko partager émission oyo Seigneur Jésus-Christ abiki sa bango na maladi na makamu nyoso apesa bango nzoto makasi na ba famille na bango lokumezo nga na makila ya Seigneur Jésus-Christ RDC les rois du Congo les yeux bleus biso toza ba chrétien toza ba croyant na mboka na biso toyeba ki ndenga ko tiela bato poison te toyeba ndenga ko inana te. Tu es bien négatif à cause de ma machette, kubuma, ndekonote, voisin naote, ami naote, biso na zai, to koli na inite, okomo na mokongo, mokongo kena bandundu, abali bandu muta bandundu kena sit kivu nor kivu, moluba abali mongo, oya ke abali bui, tu es baki makamba ba tribite, lelo oyo, bomo na bandoki. Ya bana mibali o Félix Tshilombo na Jamal Kabundu o ya yeko pakola Carola eti na 12 na kisasa yena bogise Kabuya ba yeko la kisa peuple congolais ba bino na ba tinde pesi vous croyez que boko tia peuple congolais père yo Jamal Kabundu
yo kanisi na nengi ozawana eh petit moko muke salité microbe toi tu crois que au côté à peuple congolais na paix na ogise kabuya na yo chilombo parti à ba tribaliste ya ona zungisu na lokumu na makila ya papa Kimbangu notre prophète oyo na 1921 ba belge ba kangi papa Kimbangu. Papa Kimbanga salaki 30 ans na prison na Katanga likolo na biso na mabele ya Congo peuple congolais. Papa Kimbangu akufi na 1951 likolo mabele wana mboko na vani ba belge bakangaka papa Kimbangu pe ba ayeko kufa na prison. Patrice Emery Lumbumba bazuye o même Etienne Tshisekedi abengaka Patrice Emery Lumbumba crapo tanga zalaka ministre intérieur. Tshisekedi abenga Lumbumba crapo. Eh, yande somo amobo. Bongo lelo subo ketu wayambo. Azo tele melabango bo keta za kofinga. Mena kofinga mino bozaba ndo kibuwa ba miyibi. Boyaka kubimisa partida mino ya IDP sipona. Bobo ma peple kongole bo kunda peple wana. Peple wana kufa. Boko sanili. Boma. Peple kongole. Ndeko nangai bo frere nangai. Mobala leki nangaya mwasi ya ni Chebeya, Floribert Chebeya, kanamba tinda John Nyumbi, abo ma Floribert Chebeya, babo ma Floribert Chebeya, pe bazwa, frere nangaya bazana, bapesa ina pisini ya bakrokodili na kingakati, ebe mba bazana emona nate. Kanamba yeko zwa, arma tungulu, akati ye mike mike, lelo, bana arma tungulu na bana Chebeya na bana abazana bakoma ba veve bayeko boma ale moloto polelo ale moloto ekote ya peuple congolais repentance alubi mate ya mosusu ezate ezaka mate ya ko libérer Congo bazu ale moloto babomi e très vite baboma pasteur Lukusa ozalaki grand pasteur na Lumbashi baboma ilikula vérité pelelo Rossi Mukeni Chimanga oh alobaki le peuple gagne Karine Lokosu naba nabari di politique nambe bazwa ba boma Rossi Mukeni Chimanga ba boma Eric Boloko Loko ba boma Dani Botechi pe ba boma Teresa Kapangala ba boma ari di politique nambe aboma général Ngwala Panzu aboma général Bekazwa aboma Mamadou Ndala aboma Mbuza Mabe aboma Muzero Ra Désiré Kabila, aboma Samba Kaputu, aboma nani Moussousou, Katouma Mouake, aboma Aimé Kabila, un criminel, Harry du Polit Kanambe, Atinda John Yumbi, Asala massacre à Bouddha du Congo, Namboka Nangana Ba Congo, Asala massacre na Bandimia, Mukumubile Likola la voix d'Isaïe. Nya ingine expliquer bino ba Congolais bo partager makamboyo po boye ba degré ya niveau ya mboka na biso ndenge zali ndenge ezokende criminel moko bo illettré sur la mapeka ya masasa mari di politique kanambe akena na mbanda kana film moko wendi secret yena James Kabare ba boma bande kuna mbanda ka ya grave ba millions de Congolais ba kufa na mbanda ka ari di politique kanambe akena na makobolo na chingi chingi criminel on a rwandais tout aboma bato na makobolo na chingi chingi peuple congolais songa na zozongi sera bino ba histoire po bo ba ndeko na nga moko bozo kotaka na ba sentiment bozo kotaka na ba emotion bozo bosa na vérité à Congo ke mboka na biso za occupation sa mutuzo ba ke waya mbali kakawa aza ko expliquer bino bato musuba mona ngoneti waya mbo azolo ba pona intérêt ngalo ba pona intérêt na ngate peuple congolais na yaki pona se servite na yaki pona servi bino bozali peuple ya Nzambe bozali peuple ya ba pasteur te ba musicien te ya ba politicien te na Congo to kufuka mela kaka Nzambe to kufuka mela bata mokilite ari di politique kanambe ba de konangai akende na afungola porte na Kisangani Kagame na Museveni ba buna guerre 6 jours ba de kolabiso na ville ya Kisangani ba kufa lokola banyama p
peuple congolais, peuple nino a koki ko changer tel, quelle sorte ya peuple a koki ko mi libérer tel, peuple nino balika ka ba vivre na ba émotion, peuple congolais ba ndoko ba na Kinshasa pe na Congo momba, o bozola nanga na ba Facebook, boyo ka vérité ya Congo, bo mona dimension tokalisa ki bande ko na biso ba otanga ba université, ba kombo mineno tokoka ki na tanga kala, zoka baza ba criminel basa ba grand bandit de grand chemin lelo o ba kabimbo kanabiso pour na ba rwandais ba récit ko bo mabiso na 21e siècle ka ba ndidi plus de 12 millions 13 millions de morts. Ari Hippolyte Kanambe atinda Evariste Boshab na Sami Badibanga na ba Félix na Chilombo na ba Bruno Tshibala ba kenana Kasai yo to na zo mona bande ko na nga mususu a Kasai bozo kota na ba sentiment ba sentiment moko ezangati na tango toza koloba bozana esengo parce que bozo pema mais sous balaxi bino ndenge ba bomaki chef kutima kamuna sapuna kasi bokomela maite mais moto na lelo Félix Tshilombo za ko kumisa aboma bato na Kasai ba millions de congolais ba kufa na Kasai pe baza ko kufa ye ari di politique kanambe atinda soki général Kasongo so nani ba kota na siège ya IDPS Tshisekedi viva ba beta ba lance roquette ba boma ba tonanko mais le loto mona il est très oya Tshilombo oya zo kufa mikolo yo akobi koloba ari di politique kanamba za mosantu ari di politique kanambi yende tout ça n'est pas sa so ya pouvoir ah oh, IDPS Zoka bozalaka bandoki ya Congo IDPS Zoka boyaka nde koboma peuple congolais bandu botonda mibino tuna simakuna kaka bino na bino bata région moko tribu moko tala niveau ya IDPS tribaliste ya batribaliste Ari Hippolyte Kanambe bomi bato na Butembo na Beni Ari Hippolyte Kanambe abomi bato na Ituri Peuple congolais, l'air est grave pour partager ma cambo. Ari Hippolyte Kanambe, moi na ya Christophe Kanambe, moi na ya Marceline. Peuple congolais, bokola muka mokolo nini. Peuple congolais, bokolo ngola ba émotion mokolo nini. Peuple congolais, bokubi mana distraction mokolo nini. L'air est grave. L'air est grave, ma congolais. L'air a sonné. Ari Hippolyte Kanambe batini ba soda na ye ba milice na ye ba ke na yumbi botala massacre asali na yumbi bande konangai massacre asali na yumbi plus de 890 personnes ba ko découvrir 50 mabulu sa ba obenga ngo 50 fausses communes bande konala lelo bazana na braza plus de 8000 ebele ma pazani na balukolela na babolobo bakimi batumbi plus de 1500 maisons peuple congolais tokata mabela Congo mawako tokata Congo mawa ba congolais peuple nino bakoki ko changer tena mokili peuple nino bakoki ko kene na distraction kaka yango nalingi na ko répondre nano imbécile ya Tshilombo oyo yena ari Hippolyte Kanambe ko sa théâtre ndeko langai to pekisaki bandeko na biso a politique na élection occupation mais bazoi quand même bakendeki po to bi ke élection 2006 bayibaka Jean-Pierre Mbemba 2011 bayibi Tshisekedi to komi na 2018 peuple congolais ba poni les soldats du peuple Martin Fayulu oyo za congolais 100% abotami na ndila koli na ndili Martin Fayulu peuple congolais va voter et comment tour aye Tshisekedi Tshilombo a ke ko négocier pouvoir pe na ebisaki bino tout makamunenge le kaki ke Félix Tshilombo lia ba grand la famille na bango na tanga ba ibisa banini kanaba bimsa plus de 6 millions de dollars américains après sa famille wana Félix famille wana bana tout ya Félix na ba fabale bande ko Félix bango tout ba somi ba villa wana ba ikle na ba oloué do ba lobi e komi tour na bango bino ba congolais ba okena na bango nil pa bo kena na bango nil pa
moto moko akopekisa bango aza te bakosala bango balingi yango naleki aye Félix tango azalaki awa bomoni a bandako kovoyage na délégation di personne Jekamine arrive du polit kaname na kota Jekamine babane kopesa Félix Tshilombo chaque fin du mois $50,000 mpona avoyageaka ona baargent babane kopesela chaque fin du mois. Babandaki kopi na bango bandakala tina tango tobane kotelemela président Tshisekedi Kulutu Tshisekedi bazalaki na ba négociation na ke ba travailler na ba Rwandais ndeko na ngai tokomi na tango mpenza ke ba Rwandais bakende Félix baokani na Kamero azotambolaka na sida o baobengele lokoti bayeba lave Félix cerveau a préféré azwaka titre wana peuple congolais. Félix a kosalaka rien na 1 mois, 2 mois, 3 mois a kosala rien po na bino. Félix ndenga zawana aza otage ya ba Rwandais po asinya ki ba corps. Félix Tshilombo asinya ki ba corps ke akobuje eloko moko to ba okani ye azaka ka titre wana. Abando voyage bon moni bino moko azo voyage na ba Cheikh Kitundu azako voyage na ba Ruberwa azako voyage na ba Twa Kanambi ako bouger eloko moko te peuple congolais soki bino batinde pesi boka sake Félix akolongola bino na pasi bomi kosi Félix ayende kuzwa aye mbongo asali aye kombo akomi président ya Congo ndenge ba nume wana. Félix a commandé na ba jeti, a somba ba villa na ba Miami, ndenge ba somi na ba Waterloo, ba somi ba villa, ba somi ba ndako na bango oyebi ke tango ka Félix a komi une semaine na Kisasa, ba somi 3 villa na kata Kisasa. Pona nini balobi ke peuple congolais zazoba zoba peuple congolais ndenga zana musala neka nzambe ya kusala yango ba yeko sakana na peuple congolais. Félix Tshilombo nana zolo bake oh ba refugio bazali banda Congo ebongi Congo komi na état de droit état de droit mais pona ni zoba zoba na mokili mwana mobali mutu muneno ka STK ezozo nga marche en arrière kota yolo pona ni ni zoba zoba boy okomi obeze ovimbi okomi ka njoku njoko azo melisa bana ne mabelo ka ngubu azo bota pemena na mokili zoba zoba ya mutu na nivo wana Tshilombo Tshilombo yozalaka awa na Belgique obandaka kotouche na Belgique na CPS 860 €. Félix Tshilombo obandaka kotouche 860 €. Après tant que vous comment qu'on livrait bas journal, n'a qu'on livrait bas pizza, awa au bando ça na roja, on livrait bas pizza, et ça là qui m'habite, ça là qui m'osala à poto. Autant mon a basket, non monnaie, n'a jean noir noir, n'a tricot moro bon, mato, y a demi Dakar. Le lot aux autres bana diaspora, bas zonga. Mais n'a zongi sur le bateau, bas zonga, les alli, bateau bas bois car on a compté, il dépense pour, il dépense ses yeux pour voir. Baboto na bango ba belge na ba mikana na bango ba zonga. Peuple congolais en état. Est-ce que ba congolo ba bima partout? Yo moto ofutele bango tike. Moto moko roki ma Congo te. Si Congo ezala maboko, mwana mboko ka tanga ezala na tanga mobutu. Tanga mboko ezala ki na sécurité. Na nango bana poto kutu ba bandako kende. Congo bo an identité a keka na ba kombi na ye na ba 818 na ba 323 ti a cascade pa zongi lisus lelo yo Félix Tshilombo olingo démontrer biso ke yo za mayele koleka biso ba congolais gouvernement ya yo wana na ba Rwandais na Ruberwa na Moïse Mwarungabu na Bisengimana na Jeannette Kanambi gouvernement na bino wana bwana bidja combien mboko kangole komi na budget soki ya 100 milliards soki combien petit pays au Brazzaville soki combien de ba milliards mais bino na Congo mboko eza le pays le plus riche bo piller richesse à Congo bo exterminer peuple congolais bo tumbi ba village ya ba congolais
Tinalo, bon, 3 milliards, na 4 milliards. Mais diaspora, zo pesé 9 milliards. Malgré que la diaspora, PDG à Rwandais, de Soki Mwarungi, Zawana, douane les plus chères au monde. Na histoire et à humanité, douane les plus chères au monde na Congo. Mais diaspora, azo kunda bato, azo tangi sabato, azo lesa, obi ro nini ya munene, o diaspora congolais, depuis l'occupation, na 1997, jusqu'aujourd'hui, 23 ans, diaspora congolais, azo pesé, yo Félix, o salanine, po koko la na yo mobimba, kaka na ndaka tatara na mamano, ndako pe mama Antoinette Mobutu, motape saka mamano Mart, ndako na alimete. Malgré Bobo, tu as un peu de boulevard, tu as un peu de banque. Donc, biso ba Congolais, tu as un peu de yo Félix Tshilombo, na mama na yo, na bandeko na yo, bo sakana na peuple Congolais, ba Congolais ba koufi po na bino, ba makila peuple Congolais tangi, donc biso tu as un peu de temps, tu as un peu de mokili. Moza malade. Oza malade, Félix Tshilombo. Oza malade, yo pina Tshilombo. Un illettré bourrique de naissance, grand bandit de grâce, race de vipère. Peuple congolais, pour partager mission, pour, na komo mata déjà la dimension spirituelle. Mais, yo Félix Tshilombo, na vie à moto, tant que komi, oko banana ou moussala, olongola nano, bandiminabino ya IDPS. Boba tele makana ba limete wana liboso ba sanjete. Ti depo koma president ngo ya ba Rwande, ti na lelo ba ndimina ya IDPS, ba kofana, me bozo ki pouvoir po ba ndimina ba sala. Me ti na lelo ba zo tele makaka, na sanjete, chemise kauka, trikwe kauka, ba tapasi, eh? Tina lelo bande kono o oh, ngoi kasha ndia kimise ki bango na mboka na biso na Kasai. Tina lelo yo bande kona yo wana bande kona yo wana baso tabusaka ba we wa kubomaka batu kuibaka biloko batu. Okasa peuple congolais mutu babengala ki bango kuna na Kasai. Pesa nano batu na yo misala. Felix, pesa nano batu no ya IDPS yo wana. O oh, bazana baza na limete. Pesa bango misala. Er moko vandi na mokili balobi, eh? Soko zangi sagesse, luko zala na intelligence. Soko zangi intelligence, luko zala na sagesse. Me yo Félix Tshilombo, na intelligence, na sagesse, ozana ngote. Jamak Kabundu, même nenge moko. Ogise Kabu, même de, Jamal Kabun, motoka yo yo ko kebisa, oko kebisa failu. Hein? Yo bina Jamal Kabun du peto ya muke muke, yo moko bomaki mwana nona kata ndako, oye ko kose la keba Rwande ba bome, bat moto a bome le mwana yo ko liye le Jamal Kabun. Wano dansi moko zolo ba, oh, eh, talaba, Jean-Pierre Bemba, naba, Naba katumbi baza libanda, baluka baza, oh, Musa bololo zama, oza nyama Jamal Kabun. Yolo gise Kabun, lelo, kanaba koi mosantu, toko benga nabino. Nalobi nabino, IDPS, Félix Tshilombo, toko benga nabino na Congo. Bokomo na dimension, ya 85 millions de Congolais, bokomo na dimension, il y a grand soulèvement bientôt là pour comment na yango. Mais yo Félix, bande kono ya Kasai, o kanamba bomaka, batumba ba village ya kota kamuna sap. Mais otikala o kende kunate, Félix Tshilombo. O komate, o pesi bango ata sak ya fufute, ata aspirino yo komate na Kasai. Tshilombo. Otikala kokoma na Kasai te, bandana na ma salito eza na kata Congo. Angola e refoulé 160 000 Congolais. Bazola na besobe, me otongeli bango ba GLM, ba ASLM te, otongeli bango ba social te, otongeli bango ba kansili te.
Moza bolole. Na mwana na mwana mobali bolole o ka fele tilo mbobo ite. Buzo ba ya mwana mobali na mwana nano te. Banano na kasai kuna, koma na ba monedito na ba kasai, bato bazo zanga mai, bato bazo zanga kura, longona na bangono na bandako poto poto, tongana na ta village na yo. Ono nuka problem na ba diaspora, oke na disabeba, oh, etat de droit, koti po, o negocie pouvoir na ba Rwanda, ba peso pouvoir a mouyibi. Toi, tu crois que, biso toko tika, dans la 2006, to tika kibino, na 2011, to tika kibino, na 2018, oko salate? Ben, investisseur, bako yate? Le Congo sera pété? Hein? Bientôt, to zo boto la bambassade, tout est alibanda yoti lombo. Toi, tu crois quoi? Hein? Goliath a mokoboui. Mbinga ya zoba. Mobale ya zoba Félix Tshilombo. Oza zoba vagabond. Hein? Banana no kole sakuna. Félix Tshilombo. Général Ndenge, Jean-François Ndenge, a refoulaka ba Congolais na Brazzaville, ba tikaka ba mama mitakala. Ba kola la na stade ya 24 novembre. Ba misu ba longoli ba mwana, ba komi kola sa ba mwana ba maluku, na kota ba kingabo. Me kenana no kota ba tona pesa ba mwana social. Ndaka social na bandako ya HLM na ba council. Pesa na no bango. Félix Tshilombo. Me kanamba uti koboma bandeko na biso na yumbi. Me kende kuna na yumbi. Tongana no 1500 maison. O ba tumbi ba buki ba bomi ba Congolais. Kende na Brazzaville kuna. Place plus de 8000 à 9000 Congolais, bana ki cité ba beti bango ba misu ba masase koti na ba kingo, bazo zanga ta aspirine, ata mbeto akulala bazo la alibanda, kende kuna na Brazzaville place ba oza malade, oza criminel Tshilombo, oza criminel yo, hein, oza criminel Tshilombo. Peuple congolais, na eko fungo la bino, mouta bandi sa bino te. Bobanga eloko mokote peuple congolais. Bobanga eloko mokote. Ma bolongo na bino kaya kufuka melanzabe, tozo chasse ba okipana ba kompanyate. Hein? Yo Félix Tshilombo. Hein? Le sarano, olobike, oleke ak olobike, Obando futa ba soda $100 par mois. Moza malade. Na $100 onande soda o futa ndako. Na $100 onande bana ba soda ba kosi sa klasi na université. Hein? Na $100 onande soda kozwa kredi ya voiture. Ata bino mongo ba soda motazol bala bino makamo. Il fallait bon bete ma sa salala. Eh? Il fallait bon bête et tant à zoba makamanengona, bon bête et massa salali. Zoba ya mobali ya nengona zoba. Eh? Zota lolemu na yo moko, o lingo lobali kambo, o baloli lolemu. Depuis ba bota yo, o zalaka zoba, zoba, zoba. Famille a miyibi. Mama Marte miyibi. Famille a miyibi. Boko kufa mabo zuna nebemba tata na yo, o sundoli ango likolo boko misa ango commerce. Hein? Tshilombo. Bozuye bemba tiseke de komi commerce, ti bo negocie, ata tiseke de ango azalaga mouibi. A na momo akoko yko ni mabiloko yo salite. Hein? Martin Fayulu Madidi, akumata na trône ya Congo. Dans tous les cas de figure. Dans tous les cas de figure. Hein? Hein? Bokobang sanani bino ba bato IDPS. Oh, bayera ba tribaliste, bayera ba oh. Nana ngwa ko ina bande kuna biswa kasai. Ah, to buna makama baluba, to buna makama baluba te. Makama batabandu te, sit ki vu nor ki vu te. Ki sangani ki nu manye mate quater te ba Congo te, ki tsasa te, katanga te. Tuzo bunde ife to récupérer mabele na biso. Ce qui ont négocié ma belle na biso et pas ya ba Rwanda
yokutu vandana ozola la libanda chilombo ozola la libanda nandaka ba soso eh Rwanda kuta koma Congo na 1907 tadenga zo sakana na bino batwa IDPS azo pesoma ave moko je to tambola kanango cortège no zo tambola na banisa metalinga zo tambola na blende zoba zoba yo okukufa mabe Félix Tshilombo yola jamais kabunu bino batwa IDPS bo sakana 85 millions de congolais Félix Tshilombo yo os yona na vital kamero zota mona na sida mbebe komi posoroko la krokodilo ka ya mungusu Kongo na ya bino kamere ozo vivre baer non na Kongo kameleon osakani na IDPS o balula mbongo mama Marta lula mbongo tanenge mama Marta na mona na chilo mona ba bo sacrifier 85 millions de congolais o le ba rwandais ba kende bino bo bombi ba rwandais pour bo se richit bo li na ba rwandais to ko kimisa omba nguyo nya moya Félix uzanyama uzanyama eh oh bazo na tribalis e comme tour na bino na moibi na tricherie eh toujours ba makambo za normal bino boyo ko ya na makambo yo oh azo ya na na tribaliste eh o yibi election Martin Fayulu do Fayulu ana droit ba kongolo tale ba yambi Fayulu na Butembo eh tale ne ba yambi Fayulu partout tale nga le kagira njili eh peuple ba kubamba yo mabanga Félix eh mikolo ya kutanga peuple congolais ba kubambon komeka kutu tia makula nona diaspora te Félix Tshilombo komeka kutu te na Belgique okotia kutu makolo te po d'ici là ozo ki mambo kawana jango moni ba congolais bo partager vidéo oyo ngabo ketchwa yambo na zongeli na Facebook na ngai po nazala ka calme eh, na boye pa ba journaliste bo kotela ngai poison bobo bomangai na komika na katandako bato bozola na ngana ba chaîne ba télévision bomoko mboka John image ba papigen bato to bana ba city bozobe image vidéo oyo botia ngona ba city partout bande ko tout bozala kata Facebook bo partager émission oyo ezali ya kufungola peuple congolais donc to bangana Jésus to bangana famille Tshisekedi. Donc, ma Congolais, ba yekoti ka famille, Tshisekedi na kata Congo. Hein? Ba yekoti ka famille, Tshisekedi na kata Congo. Hein? Bouza ba zoba famille, Tshisekedi. Famille à miyibi. Famille à haine. Haine n'a mino contre ba Congolais. Hein? Pouvoir au bosu ya makila contre peuple congolais. Félix, bilia kiyobi koki, okomona makambo nzamba kusala, pe, boko kima mboka wana po bato musoba odeka ekozala ka ekomitu boko vivre yango boko vivre yango boko vivre omonde ngenza babomaka mokila Sodome Gomora na mokili ya Leopold na le 4 janvier 1950 ba Rwanda ba kokima do oyono kuvri okomo tambola na na petit ya Ruberwa petit ya Ruberwa oya kota katina chambre ya Ruberwa yo Félix Tshilombo zo tambola na ye. Chef ya sécurité ba pesi batakanambe peuple congolais bo fungwama peuple congolais bo linga Congo lokola bo milinga kake mutako iko mabolumbu tifala tapatalo bo linga mabele na mabele na zanzambe mabele na nzaba salaki yango te ke toko nyokwama. Et ça m'a kaba tribaliste. N'a mon ananga chance la vie. Abali Moluba. Jean-Pierre Mbemba. Bala Moluba. Même Ndeko Nangbingana Mozito. Bala Moluba. Est-ce que Kozala Moluba eza kindoki na kata Congo? Toujours bali kamba ba région te. N'a na Moluba. N'a na Kasaye. Mais n'a koli n'a ta mon ananga trichère te. Hein? Moto a botala mon ananga tata mon cinéma la mi balé ki zenga. Kizeng na kizeng. Mouta n'y a pas de confiance. Eh? Bino bato IDPS.
Boza peuple a nengenin. Hein? Félix a poussé la bino rien. Nenge bofani yona, Félix a poussé la rabino et l'autre côté. Bon mata, bon kita, Félix a poussé la rabino et l'autre côté, a copé sa bino misalate, bokozoaka misalate. Peuple congolais, nazo misabino na komandam, soubozo zila misale pa, yorosi kanam et pina yemoka, peuple congolais à Télémine. Babeni po basi sa Félix, te. Félix a repris à l'autre côté, a repris à ni maï, ni fiche de paye, hein? Abanotambo la kaka n'ingwana, loka revaki on erwana, abanotambo la babanotira kabite na tapis rouge, avimbani, mais, y'a ben Félix, yango, tango prétendu c'est mon latin qui verra. Donc, yo, on n'y ga va veste à blé kaka, hein? Ogo chanje veste te. Au comi peut coller ta montre à or il y a Rolex dans beaucoup de gens au comi coller ta montre à Rolex. Il y a un moni peuple congolais naya na fumola bino ke bobanga eloko morote mutu moko oyo communauté internationale o bakoy kozongisa na kata Congo azate to kozonga na Congo na biso ta mboka na biso ko za libérer bientôt congolais to kozonga pour na to tonga Congo to construire mboka na biso. Il est Félix a le pouvoir en a. Botika Rubenga ngana na kata Facebook. Hein? Na kata Facebook. Hein? Na zo sanje la chilombo. Na kata Facebook. Ya on moni peuple congolais tango tuza kufungula bino, tuza kufungula bino makambo ya minene. Tuza kufungula bino te mutu moko ya aya kubangi sabino, ube mutu mokoya, aya kwetimide bino, le Congo sera sauvé. Tuza ebele. Eh? So biso o tuzo loba, babisu ba zo koma. Babisu pe ba fani na silence. Ba Rwanda ba kota ka Congo na silence. Eh? Ndere pe ba ndekuna biso biso ba kuzana na silence, kuluka moye ya kukango la mbo kanabiso, ko sauve mbo kanabiso. Tu ko sauver mbo kanabiso. Hein? Oh, balingi ba sala coup d'état li kamouni. Hein? Mais bo sala kana ba rebel na Congo anati. Peuple congolais. Bon gari di politique kanaba zani. Aza rebel, rwandais. Congolais ni bo e bisanga nano. Bino bato yi depes. Congolais ni na kende na Rwanda ko mata ministre. Ako mata général. Congolais li na kere na na Rwanda akomata vice président mais tel est notre grand pays binu bokomi na se bozui ba Rwanda botomboli bango likolo mais peuple andenge ni nzambe na ngai peuple andenge ni nzambe na ngai quelle sorte ya peuple nzambe na ngai bande ko na ngai bo partager vidéo oyo ba joni image ba bon moko ya boka batutu bozola nangai bozo emisyo ya kota na basiti ya ngonde makambo babso bazolo bo bokati wa ya boba beti oh nana kobeta ngai eh nana ngopidawa na kata poto botala kane na vane nani yango akoya atushe nga yonani yonani koya osi babokati wa bo yonani eh ide pescal okuta cible na bango kobaka boketu wayambo eh o boketu wayambo agbengi chirombo asenge pardon me bo malade boza malade eh mutokanga boketu wayambo pinza o bana na bana ba université wa eh chatrava za deja assistant social na bureau davina zozo a 5 diplômes ya poto 5 eh pour la bimana, il faut autant d'abord profiter. Hein? Bon, si ça va classe à tout canisa, ben, nous qui a Congo, nous n'aimerons pas la défendre Congo. Hein? Ben, on a besoin de ma classe, de ma université, on a poto. Pe, ben, si, si, ben, le qui, Davina, zozo, 95% na bilete, na stage, zozo, 100%. Na fier, na libouta, na gai. Hein? Bana nanga ba yaki poto na mbonga Congo te bo faire attention buka nga bambanga na bino eh mikolo mombata ofanda kana Londres mo esclave zoba zoba ya tata zoba
Ovanda na France, na Belgique, na Suisse, l'Allemagne, tanengo zali zoba mayele zate. Hein? Musala na kobetela ka balinga maboko. Ata babomi mosilo babomi bala no, musala na binoka kobetela ka batu maboko. Boza peuple nenge nini? Hein? Le lobo komo ba pote komi su mabe. Mais bon changer planète mon sous. Hein? Bon changer planète. Na ba oyo ba toi ide pe siba siba kene kuna na Congo ba siba zu musala. Hein? Ba somo na chilombo, chilombo ba dota mona na matongawa, basket a munene, azota mola ta singlete, ata dodorate, to tambola nyao. Lelo yo na ko asa ya bibino. Boko souffrir, boko mo nenge chilombo na bwa kisibino. Po boye bake, fami wana ba fami ya ba ndoki. Ba ope sa mine lokote. Hein? Oye, komi tour na mino nena titre. Titre wane ezo langu sa mino ha. Hein? Ako tonga ta nda kona bujima ite. Sami ba di ba nga tonga ki. Hein? Bruno Tshibala tongi. Bola kisa nda ko Bruno Tshibala tongi na kasai kuna bola kisa ngobe sami ba di ba nga. Hein? Mbongo boni Félix, famille à Félix, mbongo lota à village, ne, soki ba tongi atandako. Hein? Boye ko timide peuple congolais, ko kosa peuple en Zambé, tolo bate, se tolo bio, bozoa la makamoye zangatina. Félix, nga na kumateo, omone na leo, na kumateo jusqu'au bout, na spirituel. Hein? Po nengo zala na spirituel, oza ko koufa. Quand on pique une crise, on ne répond pas que n'est qu'un balan mon côté. Au comment parler langue bas pasteur non as, y a bas sataniste, hein? Ozo fukamela bas pasteur non bon sambelaka, mais mon colocongo ne vous a libéré. Tu retournes à mino bas pasteur on a que, boye baga moto a trichaka. Pourquoi vous salaga prière pour naï, hein? Bas pas kakenza, bas mukuna, bas Ba bino tu bozala ba Marcelo bino tu bozo banga vérité pour nani hein ba sala nzambe balobaka vérité yo mukuna ozu mutu ana munene okasa mutu ya ngubu mino me ebela mbongo zo mukuna okosali sata mino te hein tala mino mukuna hein mino salité. Talaba Kakenza, talaba Sonny Kafuta, talaba Mutombo, talaba Marcelo, talaba ba Walesa. Toko beta bino. Boli ambongo, nan nango basi bakunde na cimetière na mbongo. Ube na ndako na voiture na jeep. Ba sataniste moko boy, ba magicien. Bozo nyoko la peuple ona, boko na ke pa Pharaon, boko na ke pa Hérodia, boko na pa Caïphe. Bokoro fuka mela kaba Rwande. Hein? Bokoro fuka mela ba Rwande. Bokosa kaba prière. Na bino ba pasteur oboza na France. Na Suisse. Na Belgique. Na Londres. Na Canada. Est-ce bino mina boba pasteur? Hein? Basa la nzambe nino bazo bo ma peuple na mino ba paya baza na tete a mboka bazo nyoko la peuple na mino injustice me bo tera batu kaka Samso azalaka makasi siko abadako bunana ba Philippine suki na banani siko alali pongi et puis Dalila ya kati suki bo betaka histoire ya Israel baso ma David elenge tout tera baso ma David me yoza David akongo sala nini. Pour nous, la vérité, nous avons la ba vérité. Nous avons la pourquoi? Jérémie a la vérité. Hein? Daniel a la roi Syriste a la vérité. Hein? Jacob a la vérité. Abraham a bundaka. Bakadim, nous l'autre. Abraham a kenaki a bundaka. Bino ba passer au boye le lobo tongi ba hôtel na Congo. Hein? Botongi botel bandak yo musala nzambe moko ozasuna 150 église okosana ngonini hein ba Jacob ba saki bilanga Abraham bilanga Isaac bilanga Joseph mwana na Jacob bilanga ba sala nzambe nino baluka balinga bilanga te kaka
kosengaka dimi o dimi amona liboso o dimi ya ya bâtiment to foot église o dimi ya pasteur o dimi ya moi c'est pasteur peuple congolais nde boko changer ka boko changer mon colonie ni peuple congolais ba congolais ba congolais ba congolais. Vous avez dit que peuple congolais. Peuple, nous avons continué à vous dire congolais. Hein? Peuple, nini, peuple, nini. Oh, oh, pasteur, la biso, oh, bon, toucher, pasteur, pasteur, andoki. Hein? Ma pasteur, on va grolier na pharaon. Ba pasteur obazo pesa fo matea obalali si peuple congolais balabala mongo na Kinshasa 20 églises au mona koto 10 églises koto ozomo na ba terrasse to eko dénoncer les mal wana na Zaïre lobby na Congo lobby ba vantir na mino ba pasteur e kozala kate ba vantir ba musicien wana e kozala kate. Peuple congolais, bako benga motumoko présidente. Tokubiso to zoya lobby, pour la repèse à peuple congolais, social à peuple congolais, zala bien, classe à peuple congolais, zonga bien, banzela, zala bien, ville à Kinshasa, zala bien. Mais, misala kopesa ba congolais, zali, yo pesino, moussala, tokubiko déclaré que, Congo est bongi, état de droit bongi, ba diaspora, ba zonga, oza malade. Et puis, na zobona, Union européenne ba pensa ki ba sanction na batakana bo babumi ba congolais yo Félix Ozo déclaré que Union européenne et le ngola ba Félix Ozo malade na be mona mobale otilo osuba kana mbeto te so suba kana mbeto te opumbu kaka ozando ki fema ono kaka la Félix Ozo Union européenne et pensi sanction na bato ba bomi ba congolais lokola yo limisi ba congolo limisi ba rwandais ke okokanga ba rwandais te okobi ko déclarer na Union européenne ke balongola ba sat oza malade oza fou tulombo okokufa mabe Félix tulombo Félix tulombo okokufa mabe okokufa mabe ozo sakara ba makilo ezo tanga na Congo yo mwana mobalo. Boma tata ndenge boboma ina mama na yo on les a ba makila na bino mais ba makila peuple congolais ko sakana na ngote Félix hein Tshilombo ko sakana na ngote hein ozo déclarer pour dire que oh Union européenne elongola ba sanction o ba bomi ba to na ka tika ko suba na mbeto Félix Tshilombo. Ozando ki, yango ba nome la ba whisky awa, kuite le ki o ba niko suba na mbeto. Hein? Oza, namona mota zoba boye, namona nanote. Soko na likamba kulubate na mokili ya nzambe, kangambanga na yo Felix, ukangimbanga na yo. Liambongu na ona mwasi na yo Denise, o ba neko beta ba shek, kotushe na peple kongolete. Tika peuple congolais toko bunda toko bengana ope toko longa yo Félix oza elo kote oza tombo oza serke Tshilombo oza elo kote oza elo kote hein oza elo kote hein yo kasinga mutuko langai boketchuwa yambo nazubina nabi na banga Félix hein. Babota yo, nenge babota ngai, oleki ngane loko mo, kutu yo moko muyibi. Famia miyibi. Famia bandoki. Ba vampire. Le vampire. Obo meli makila peuple congolais. Obo nyokoli peuple congolais. Ba makila peuple congolais zana batombo. Likola politiki na mino akindoki. Ya separation politika tribaliste. Tokoboto la bino Congo. Dans tous les cas de figure, tokoboto la bino Congo. Au monde, état du Congo, ils ont libéré. Au côté de ma colonne en Europe, te. Awa, musique, moko ko beta ka izate.
nazoi bisabino tu ba wirera ba jibira ba kofira bino tu de bozara soki boza ko se croire que bokelo lobake makama mi ekozonga kate jusqu'à le Congo est musique na mine le kiba to ba kofi na yumbi na tu na non yo wirera na kofira na waze croire na charamara na redire musique na bino a salité wana et le kiba to ba kofi na kasai bato bazo kufa na ba mama ye molikola tifoïde ero na butu lelo bato bakati bitema po azangi chasa makirana chasa mai bo sakana na Congo te ba musicien simandabu hein bande ko bo partager bato bazo landanga bo tini kamaka mona Kinshasa bana lemba bana matete bana si, monga fula bana cité salongo bana de bonhomme bana ya yolezu bana limba bana mombele bana limete kingabwa bana ya komina kisasa barumbu lingwala bandale kasavubu ngiringiri selembao bumbu njili kimbateke kinkole maluku kitambo mbinza delvo mbinza ipen c'était maman Mobutu, des bonhommes partout dans le Congo, pour céder, pour voter qui Félix est le beauté, pour voter qui Martin Fayulu, pour banga et l'autre côté, pour le général et l'armée congolaise, pour infiltrer le général et le Rwandais, na le soldat Rwandais, au vani pendant le monde en boca militaire, mais na simana Rwandais a zo commandé, tout est normal. Bino ba policier, ba général Kasongo, boza ba na mboka denge boza na, bozo mo na ba Rwande, bazo bo, mbongo bozu ba Kasongo, ba général Etumba, ba général Kalu, boko kena nango wapi. Eh, Mayela kenda wapi. Ma, général Mayela kufa, Bumba kufa, Njimbi kufa, ba général Ebele, Ebele, wana ba kufa, Mobutu kufa, Nguza Kanibora kufa, Kibasa kufa, Toma Kanza kufa, Birindo akufa, Bomboko akufa, Kitima Bin Ramazan akufa, nani mususu nani? Wazalagi mino kambenga nani? Zaidi Ngomba akufa, Moizi Chombe akufa, Babukana bapinga kaseda ba, ba kamanda wa kamanda, Bana Mobutu ba manda ba Kongolo ba kufa. Moto moko utikala na Congo azate. Moto akubagisa moto na Congo azate. Moto akobeta tolo na mabelo na azate. Mabelo na za moto moko te. Nzaba sopaki bomengo mabelo na po peuple congolais ba profiter. Na bateau de pêche ya bien. Mboke zanga bateau de pêche. Mboke zanga ka safu e bona na kate. Mboko komona boye pilipili ezate. Mboko komona boye ndunde zo mona na te. Batutu balo nakate, batutu ba pesharate, mboka batutu ka ba député. Mututu aligi ka député, ako ba politicien. Pwako mana ba sebele, ako mana ku voyager, azala la bagarre de corvette, makambo wana ezako sila. Bonheur ya sataniste wana, toko sisa yango. Mbuka nini tambula kana desordre ndengi wana. Mbuka nini yo kobo benga bakuluna. Me bango mtu bafabrike bakuluna wana. Mbuka nini civil azobo ma civil. Pe bazomona. Do liwa ekoma eloko pamba na Congo. Liwa ekomi eloko pamba. Liwa ekomi feti na Congo. Ah! Pepe Congo la tabino moko na leli. Liwa ekoma li sekina motakufi. Batu batye ba manette noire ba ekominde fête mbuka ni boza ku imile bande ko na bino bazokufa na passe bo komisa go fête peuple congolais ta bino moko ba kinoa bokozo ko sesité ba kinoa bozala ta esprit nga tala bande ko bute munabeni tala bande ko bukavu tala bande ko ya isiro babunya. Mais, bah, toi, là-dessus, bah, ça l'a dit, mais, bah, Rwandais, bah, si, bah, zoom, ma belle, n'a biso.
Mais tala nenge bolingo bande kona biso bute monabeni nenge bazala ngono nenge nini bino bande kona biso ki ya kisasa boza kondima kolia na ba Rwanda. Tout est normal, tout est permis. Mes frères, bande koya Inikin, ISC, ISTA, IBTP, Université Maloula, Université Protestante, Université à Lumumbashi, Université à Bukavu, Betidia Basouva, Nengenin Bino Betidia, Oboza Inikin, mes condoléances, malgré Bazo Bomabino, mais Nengenin Bokotika, Mbokeza la dirige na Bafou, Batoka ba Félix Tshilombo. Est-ce que yo étudia ya université ya Inikin? Obimina 15% ou bien 10%, oya bimina 60%, balongoli na classe, monta 10%, amati premier gradué. To continue mboka wa nengona, état de droit, zate na ba toa cour constitutionnelle, talama makamo ba magistrat, ba procureur, donc justice et koufa. Mboka moko, démocratie zate, état de droit zate, justice zate, montre mutazo vivre nanko nae, montre mutazo salo ya lingi, roulage azo salo ya lingi, policier azo salo, do, oh le bobo ma ba Rwanda na ba toka ba Félix Tshilombo, na ba Jamal Kabou, na ba Vital Kamerhe, ba beta ma masasi, bozo bo maga petit peuple. Bozo yi baga petit peuple. Hein? Bino bina ba soda ya Congo, boko beta bina ba Félix Tshilombo, lance roquette bo ba Lali, na ba Vital Kamerhe, na ba Kanambe. O kanaba kota ki na jebe moko ya eko soma biloko. Ah! Pe! Zoba nengona kriminela nengona boso betele maboko. O le bo wolo la ye. Bo bengane na jebe. Ata soda moko ya betele la sroketi. Azo tambola pe na moto boso betele. Raiz! Ah! Moto abomi population ya Belgique, ya Danemark. Ya Congo Brazzaville, criminel en Nengona, Boso Betele Maboko, un assassin. Il est très, Kanam il est très, Félix il est très, Monsous a nommé, il est très Monsous. Oya zanga intelligence, oya zanga sagesse, do bazo tamu samboka, na boulou yeke, bazo tamu samboka, toba na lumbe lumbe. Le Congo, ce n'est pas état, diaspora congolais. Awa, moto akwa adore, bo adore moto te. Bato bako libere Kongo, bo betri bango maboko, ba pye sabisu misala, to sala. Na ba France, ta bota la ba gilet jaune. Ba tremeli Emmanuel Macron, te ale jipa demissionne, bo mona makabo ezole kana ba Italie na ba Espagne. Do biso peuple congolais, bako ya ba bomi quartier mobimba. Pe kanamba ye, abetri batu maboko, kwa batu wa ide pesi. Oh, Félix, azo pesa ba louange epa ya kanambe. Yango mwona le kaki, na ebisi, bana ke, na komisiko yko utilize, Facebook kunangay, po na sala ka bemisyon, shaki po kwa, na zoom elaka po batu ba mesana na zongeli tina libération Congo e banozala chaque 21h ou bien 20h meto chaka 21h po batumusu ba utaka misala batumusu ba pemi 21h to bandi soki message ya makasi ali mo 20 minutes 30 minutes to lobi batu bazongo po na to continuer bitumba na remercier ba congolais tout o bazala ninga lero na kata Facebook, bo partager ba site bo zoyango, nzambi fabate la biso bande konangai, to adore kaka Seigneur Dieu tout puissant, le créateur de cela terre, peuple congolais, na yeko yu sabino ki le Congo sera sauvé bientôt, notre pays bien aimé sera sauvé, to ko récupérer mboka na biso, mabele na biso, to longola humiliation o to yoki, to longola sonyo to yoki, tala na landi, filme mona kimbante ke ba mama bazole la hein ekolo sakya ya masango komina 130 000
ya fufu kumina do ba mama bazo kokate ba mama misato basangisi mbongo e kola fufu e kumina 5000 ya fufu ya masangu 5000 moto mama moko asimbi 3000 me lemsu 1 dollar na ebite subi e koki albi na kosoba fufu ndenge nini na kosuka ndenge nini ya on merci na bato nyoso oyo balinga ka boketsu wayambo do wayamba za pona bino na yepo na bunda bitumba oyo na kubanga ka motote na kufuka mela ka motote na lera na posha motu moko te au ezali makambo ba tribaliste te tozo bunda bitumba ya bandundu te ya bande kwa kasai te o bazoki la bato jalouté biso to tande jalou na mabele na biso nous on s'en fout na vie à Félix hein? On s'en fout na vie na e biso tant été qualifié to récupérer mabele na biso Toto ngamboka na biso loko la France, taba ninga na Sénégal, bazui ba TGV. Hein? Tala na Addis Abeba. Hein? Bota na ba Ghana. Hein? Bota la taba mboka mikie ba Angola, bomo na Banzila, mboko ka capital ou ka Kinshasa, ezanga Banzila. Mbula soko beti na Kinshasa, ba tu ba kosa deux jours trois jours ba bimite pro ba ma etonda mi partout peuple to vivre bo ndenge nini bande konangai hein to ko vivre comment na situation ana ke motane ngona vani pa lobike na zozi la 2023 ona kanambe na zozi la 2023 na kozonga lisusu peuple congolais bo komona so ba bimisi gouvernement na bango bo komona kanamba okene président sena Premier ministre Akobima, et pas Bakanabe, déjà majorité, Jean-Pierre Mbemba, qui a la majorité dans le Parlement, si Tchaki Batunabango, 350 députés à 60 députés, Bongo Yo Félix Ozo Alelo, Félix a maladie, pardon. Félix a za fou. Chulombo, Oza Liboma Chulombo. Nalobi Nabino Batu IDPS. Investisseur bakouyate. C'est le prophète bakouyate. To okene na kao. To memambo kati place to kosuka jusqu'à to récupérer mabele na biso. Hein? Bobang sa bisote. Hein? Mboko neza ba congolais, eza famille ya Jamal Kabundu te, ya Augustin Kabuya te. Hein? Obozoya, Bobotoli Martin Fayulu, Victoire Nae, Pebo continue ko finga, bo fingi Fayulu, biso to finga Chilombo, Asuba Kanambeto, Azai lettre bourrique, Martin Fayulu a leke mosika na maele a mokili, romona na sagesse na intelligence, Zoba, moko yoko si to tikele Kongoana, Yangwa moni bande konangai, na kata Facebook ba mi na nganyoso bato ba kota ki na Congo pe na Europe momiba ngai boketu yambo na bandu le kaza bitumba oto le kawa eza bitumba ya toujours démontrer toujours interpeller bandu ki a Congo o lobi bazwa ki ba gloire bato ba bade ko fuka mena bango nzambe utiliser ngai fina 1 million bango o boketu tika ko finga tango ba bomi bato na yumbi bokobeta kanambe Boto boma betidia inikini ya wati. Kongole ota ukana bazo boma ba Kongole partout ba Kongole bazo kufa. Nasi na mwona minu bokena bato boketu tika gofinga. Na gofinga Janet Kanambe ilungi mabe. Tala Janet Kanambe. Ese ilungi ya ningono bomona ngona Kongo. Ata na Kasai na ba Kongo. Te ilungi ya Janet Kanambe. Luko ampaka sa mokobo. Yango na ba Congolais na le kakiawa parmi na nganyoso merci beaucoup to simama na pesi mbote na honorable camionnette mbola de sandafu mukimbango notre prophète camionnette mbola nzamba batela yo merci mingi na mama Didi Asuta mabolonge inda merci na Achille Mboyo na Londres na pesi mbote bato tout Oba landinga na Facebook, merci beaucoup bande konangai. Na pesi Christian Bola, Biama, Ipo Waiza, Koko Aluoz, Komanda Eso, Edi Bolombo,
ba mambra peuple mokonzi nani balianga non États-Unis ba mina ngani sur Facebook bo skize ka mi songo fina na hoteli net kala mingi tena zola talineti bona tala ka ba commentaire na minopo nana mo problème a miso do bo comprendre kaka mi songo ekuba ya na poto soke pa docteur atali apeso mo a miso ba notala makabe kretino so très bien do na remercier bino tout ba tout ba partager ba tout ba linganga mokili mobimba motako sabino te nazali prida puisque que le serpent na banga na nga mututé na na nyonga mututé na zo dénoncer bandoki ya Congo ba tout bandimi ba soutenir ba rwandais ba kende ki na bango mais Félix a bendi ba rwandais ba tikala na Congo bientôt là tous a ko déloger na Félix na ba rwandais mbote mingi na ma fille bien-aimée Adassa Davina Boketchu na petit Sandra Mole Kambote mingi wana ba petit ba massa ya Davina pour Davina pour ba massa na bien na petit mbote na ba nyoso balinga ngai na Belgique na France mes condoléances na ba leki na nga kufa ki jina bolebe vraiment pas si tukunda ki avant-hier ba Nelly Bomei ba Jili Lumbe ba Douglas Ilumbe ba papi bo leki ya biso ya leki na ngam so kufa ina Paris ba to kunda ya Francis Roy de Gaulle papi Boketa ba unyo so bakenda ba Floribert Chebeya ba Arma Tungulu ba Cedric Nyanza ba Pasteur Lukusa ba unyo so bakufi na bakasa na ba Ituri bobima bopesa waya mbunjoto makasi po na kuko défendre liberté peuple congolais na kuko défendre libération mboka na ngai na ya kulubila kande Congo na ya kulubila bato te peuple congolais bo landa wana te bato bazotia ba video wana o Boketchu asengi chilombo pardon eza makamba lokuta o otumoli Félix otumoli oui na lobaka eza ba video ba er bazalaka ini na kalisa ke bazana bolinga Congo o krene ndoki ya Congo ba zui video wana bazongisa ngo yusu na ba YouTube pro embrouiller bitumba ngai na fuka melaka Seigneur Jésus Christ les yeux bleus mobali kitoko Yesu Masia kotika ngai te ozali mwana ya Nzambe oyo alonga kiliwa papa Kimbangu notre prophète kotika ngate mvuluzi naza ko denoncer bitumba tu yo bundaki olibira ka biso mboka po tika ki mboka na maboka mwana mboka tala lelo na ba pasteur na ba politicien na ba musicien na biso moko ba congolais tozu mboka na biso kitoko le pays les plus riches de la planète tozana ba fleuve tozana ba lac tozana ba rivière mais bo tala lelo mboka na biso ezongi sima mboka kitoko tala ba site tala lac Maindombe tala ba ilio ezawana tala la kitumba tala ba fleuve Congo tala ba mboka ba bibala ndeko nezana ba États-Unis na ba Allemagne na ba Londres mokomona ba grand hotel okomona ndenge mboka ko développer za na ba Chine ta Japon kolonisa ka Chine mais tala lo ba Chino ba komi puissant po ba Chino congolais ni na sake pa ba Chino na Chine ba mboka ni ba Chinois ba zo beta bino na kisasa bendie ba zo beta bino ba Libanais ba zo beta bino ba tumoko ya pasi lelo ba komi ko beta bino salaire à $50 6 mois impayé salaire à $100 bendie ba Libanais bo se préparer po tango tokuya so futi peuple congolais 1500 kanga magasin na ozonga se moko tozala na 2 personnes na magasin mais ba zo salaire à bien. C'est moi qui suis dans la moto, moko, ma zone salaire à $1000 par mois, ou 500 bakouzo en moté, Congo est riche. Yo Sénégalais, yo Nigeria, ou yena Congo, ou te ka ba pièce de richan, ou no signe trop manon, na magasin, ou zo combien de personnes, ou na nina zo 4, so ou zo 4, ça fait ba nou fouta ba 1000, 4000, so ou nimi, ah, au sali, so ou nimi te, ale kende to kopesa ba condition ya minene to boy ba salaire à $100 to boy ba salaire à $50
ba étranger ba ko splatara peuple congolais, peuple congolais zo kufaka pauvre si pauvre, peuple congolais zo kita. Si ça 85 pays na monde, peuple congolais comme il est l'autre dernier pays pauvre, l'icolo ya ignorance, l'icolo ko betra ba toka ba Félix, ba Vital Kamerhe, Maboko, mota pesa ko rien, mais ça pesa 10 dollars, 20 dollars. Après l'obé comment on a été aujourd'hui sous na passe. C'est moi peuple congolais. Congo a l'obito lingi aéroport tout. Et à la bas Congo, y a Bandundu, y a Wap, aéroport tout comme à international. Tout tonga aéroport, tout tonga autoroute, tout y a bateau de pêche, tout à la bateau bali à bé, bateau babou à kafoufou, bateau babou à kamasangu. L'obé peuple congolais, li a mbisi à Congo. Bovani bo li a Thompson, boninga Thompson y a Norvège. Oh, Thompson est outil, mbongé outil na Argentine. Biloko tu mosika ivana na ba frigo bazo na ngome oya bino moko bio bolingo li angote nanzela bandun nanzela ba Congo bilanga ezali wana bamboko to vani ba Belgique batambongo nde batabilanga yango biso to linga lobby na zonga Congo na sa bilanga minene na sa ba elevage na pesa bato misala na chamo bato na ngome moko mibale ya pêche na pesa peuple congolais kolia. Non, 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 de pêche. Non, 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 Moussala nanga lobi, sombo nanga za libéré, na kotia makamu nanga nyonso na papier, na memi yango na bina bundele kongo na lingi de bateau de pêche, na lingi ba trater, na lingi botungela ngai, bandila, bekol, na tunga na zwa pena tunga bekol ya malamu, eh? Ba université, ezala na ba toilette, na ba université, mwinde ezala, betidia ba zala na ba bisi na bango, ba tram, eke negeti na ba, ba monga foule zo mata ezo kene ba kitambo tram ezo tambola tulingi via bien kongo za riche ata mindele lobi ba kozwa pourcentage na bango oya biso tukotonga kaka mboka mboka esala ka bato te bato nde basala ka mboka tukomi na ba age oyo tutika okena ba vacances na ba village te toyebi ba village okindok po sali mboka te. Mboka ife ko sala mboka. Koko miso, ko zwa ba pano sole, ko tia ba magazin na ba bandu, na ba bako ngona ba kasai. Me l'Etat, ifa pesa misala ya bandila, ko pesa misala, epa ya peple, na ba kasai, kuna ko tonga bandila, ya partout, ba monudito partout, ba toba zwa misala, ko penga ba mindele ba tonga ba village ba polyclinique ba camion ambulance zala peuple zala malam to na bezo peuple zala malam yango ba ndeko na ngana Facebook ozala ki message ya lelo lobby to le kalisusu to repasse un message bino tumbote mbote merci mingi Davina. Nzambe a protégé tout le monde. Merci lobi na ventinaire. Na ventinaire mututu bokota toko ma ebele ataba 10 millions tokota tokota ka ebele ebele pepa waya mbo masolo malam. Awa mbaka mbako adore moto azate. Awa ka nzambe. Merci mingi Davina Boketcho. Adasa Esther.